bato bakoma lopoto bango bende bakoma ngokuna na modification ya français nga bika na lingala titre nango eza koza mobali koza loko asosoti bon eza na mibali mususu lelo bakokaka ko si basi na bango te bakoki conseil o si bo fami zo talanga so mungu na bobo zana ke mbali na yo asala eloko zwango bazo likata mobali ko bango soni te ko bangela ngote zo likata mobali no banda ko sisango oisama wani se da séduction je séduire déjà moi si na ko akwesama ipa na yo bando ko simbi na mabele ko simba soko moni ke komi na légèreté makasi même ko fibe muto mabele wana pesa point faible ya moi si mususu nzana direct mais kako simba pamba kando zokende on ero kende zo simba ye ero simba ina mipende no surtout mama senini apanzani mbala moko apanzani pe osali pe musana na douche pe obino leso ko to se loko bato bakoma lopoto bango bende bakoma ngokuna na modification ya français nga bika na lingala titre nango eza koza mobali koza loko asosoti bon eza na mibali mususu lelo bakokaka ko si basi na bango te bakoka aussi mama te papa soki ozana posa aussi mwasi na yo ou bien yo moko ozalaka conscient oyebike ngandi na fandi ana za na mati likolo mwasi na nga na wumela na ngate est-ce que ta seconde pe na kokisa te ka eguya na kanenge sa kinde mako bwaki seconde pano ekoka te mais soit capable moi na moral nous avons osé capable cause moi si na moral et rosi moi na moral moi si nitika ni lembisa mama abandane ko sibayo ko siba sens ne ke azoli katuno ko na libolo na ete te mama akobanda ko simba yo caresse abani ko simbo caresse no fino mitwa mabele ba nini yo surtout après savoir atayo komi certifié ko na poyo buaka l'état que oza mobile oza pile l'état que oza mobile faut se ni o garder la maille na yo wana ero moni papa pour mama bando solo biloko wana pour moko yebi ke suna matili ko mama na umela te na obuaka nanga zo mama na moral banda sko ko sise libolo pour obima na soso to mama te ta biso basto ya minoko neti bino mi bel bozala ke minoko neti biso to ya minoko pour loyo moi ça kota musa osangoke ah mama sima mbaya na siba ni bien tazala ka so matili ko na nga pe sili na ngwe sili oui to le bango to tonga abino makasi neti bino botonga kabiso neti biso to tonga abino OK neti biso pe to sala nini to tonga ka bino on comprendre bando ko si c'est maman pour elle monique maman si ko fiba yo hein tala na pesa comme exemple hein par rapport à ça comme langue bon comprendre ngaye yo lali ata maman zuli kata na yo akoto na munoko boy hein moni na munoko en plus mona basi ceux qui conseillent oh si pour faire nous talanga so mungu na bobo zana ke mbali na yo asala eloko zwango bazo likata mobali ko bango soni te ko bangela ngote zo likata mobali no banda ko sisango otongo penza boy okosi likata mobali ero sisi likata mobali ko swami ni boyeti ero swami na muto likata osani ni akozuka sisango lo comme to lebi table comme monde sentiment zo fiba bomba au quotidien erozo siseye erozo sise o mabindi ne na se o mabindi o simbi na muto alikata mabindi na se o fina po erozo sise ko fina erozo sise ko sise libindi makata mbano pe mabindi o sangiso sise po yo moko sentir que dans mbano nga comme na pression ko po mbano moi si faut sentir que mobile na comme na pression ko boka yo pe papa pour le peine ces jeunes na ngazaka pour na ba papa o baza ba soso pour ressentir que moi sinon asisi ko fibo likata na yo o comme na pression ko buaka et comme na pression ko buaka et bisa mama te
tika longola ndenge ya caresse eke ndenge ya sentiment jusqu'au mata komata likolo na été que aussi ba non pour moi ça conseil na mito soki na matière moi yo a otika na sentiment pour le ba mibali mususu comment za ba raison au même ba docteur ba lobaka premier coup et ya kambangu ngoku to ka bwana pour nous tinga penda 10 match aka 10 match ata bo fini bolobi o biso to ba 10 match me dit non 10 match c'est juste génie ya fans awa les 10 match ko na kata terrain a échoué c'est-à-dire no pele boso likata na échoué na ngati zwa mama lali se na mbeto e o lali se panzai makolo likata kitoko mo panzai makolo ba panzai makolo kota na sia makolo mama banda ko fi mama libolo pour net que eza libali musupe na sa ko fi ba libolo na pour akoko verser mais kangango banda ko fi ba mama libolo fibi mama libolo ero aussi ta ko fi ba mama libolo neti nga pena so sisenga na sa libolo na ko verser na ngati pour ero aussi c'est mama libolo so na boko no so metu mutu na za sa libolo so fi ba libolo maboko na yo tango likola tolo banda ko fi na mama mitwa mabele banda ko fina mama mito mabele o fina mito mabele maman on se sentir à l'aise moi maman yemo wa kango donc n'ayez pas peur de quelque chose parce que aza moi si na yo ero si c'est libolo bon banda ko mata banda ko si c'est na libumu nyoso to na mabele banda siko kota na dossier ko fiba ye mabele so bani ko fiba mabele maman mata tina monoko lembanga te o lembanga ko profiter au côté. Et pourquoi quand on côté le monde ça met 10 minutes 5 minutes donc ça l'effort avant le verser moi si na yo nan ça l'effort avant le verser pour le ko bi que yo ou me la raté ça l'effort moi si na yo à se sentir que aza à l'aise pour que yo zo matambala mo senini au verser na yo papa c'est Pélisaka ba maman a osule mbanda oba benga bébé buchu au monde bébé buchu ala lelo basi belé ba komi ko zwa ba bébé buchu po anini andiri asuma ne bébé buchu na mama asibeka kitoko oka wana komo lo ba na sepa na ko zwa bébé buchu po tikana na fanda na bébé buchu parce que bébé buchu siba nga kitoko poani ibo mukolo libolo ko sa emso bimisa na ngombongo obalango mais ba dévier yo poani oko kama kambute ko kama makambu affaire libolo na likata ozula côté di et pas nan et pas 10 match pour les grands éducatrices parce que pesa bino conseil le quoi dire za match en sati on comprendre ko déplacer te pour le motel le mat fanda kawana da mona yo fanda wana landa motina suka comment c'est possible yo mobali mobimba OK yo ordinateur muté sala kabino bongo tonde babotela bino na comprendre bino te. Bon, émission là, ça dans une réclamation pas une fille, une femme mariée. La Bible dit à Mathieu le col aux éducatrices, mais maintenant on a conseil ni les soleils qui commettent la langue pour n'aide tout ce qui est bien sur Congo bazar le quoi yana. Na boy nango tanga combo. Pour azam muta solliciter un gars. Ba papa. Moi je la pour ensili. C'est quoi aux indicateurs? On a likata o mon emsu aza yokane lo babengi o babengi goro mais a osele langote musala mukie mais emsu ba likata mo mukie a bébé mais soit mati Nicolas maman Lopez munongo na kata Amérique ba garçon ba na sima na seba ko bisonga na yoka bango ba fandi bazo solo lote nazo kana petit ya eloko de berbe ko dobe bakana ngote na vie. Elle doit proclamer d'ailleurs rendez-vous na maman qu'il faut si ba maman ata yo papa ozana maman na katandako ko linga ko kana ngote po eloko okana nzamba osukisa balobaka nzamba osukisa c'est si nazo lope na Guilain
na kata mikila poto que ce qu'on a un projet bossi bana mama donc ça là nous surtout et c'est milieu ça donc l'on penser na journée na OK le faudrait que aussi ba moi sinanga et autant mécanicien OK aussi ba moi si donc toute la journée donc pas non les kanisa mbongo ezate les kanisa koli ezate les kanisa bana ezate mais les kanisa mo te ka les kanisa OK comme on a libolo et autant penser na kata morale na yo cerveau na yo aux amis donc au comment démoraliser totalement et OK pour moi ça on peut au sali kaka 2 secondes minute na bi 2 secondes pour ni po ozala ki nango kana mabeli ko bando simbi na mabeli akokoisama wani c'est de séduction je séduire déjà moi sina po akoisama pa na yo bando ko simbi na mabeli ko simba soko mon ki komi na légèreté makasi même ko fibe muto mabeli wana pesa point faible moi si msusu et ko bando ko fibe muto mabeli moi si aza capable kupoisama liboso na era kupoisama mbala moko surtout nga kutina fa besoin de deux fois en temps mabel na kupoisama directement de gana ko tandele makolo moko comprendre te au sepela makasi na moi si mususu ba fible na ezaka ba fibe matoi lulem na yoko na kata matoi na ye eko kota lulem na litoi na ye wana pesa kara accompagner la séduction on veut séduire moi si na ye okuta mwasi na lali akola na position o miyo obando koteka lolemo na mitoi esil apanzani mobimba ndambute taka encore avec na position lala mobimba mobimba en plus papa proposer kana système ak me sokola kana ba mama na douche au monde ero sokola na mama na douche ndina lingana ngai eloko yo ero sokola na mama na douche zwa gel douche o mama zo sokola de savon pakolango na maboko na banda kopota mama na nzoto moni légèreté ya gel douche na légèreté maboko no soko sangani e nimpenda pamba mo ero simba na mipende oke na mipende na mipende do ozo baluse tala akweya même na kata douche azape capable ya ko céder pour accéder facilement. On céder facilement. Et que simba maman au panza na directement quand simba pamba quand zo kinga on ero kende zo simba ye ero simba ina mipende no surtout mama senini apanza ni mbala moko apanza ni pe osali pe musana na douche pe obino laisse ko to se lokote on pe kaka et so continue kaka na expliquer ya séduction kaka mususu eza mususu eza boy moi si mususu akweye samake pa mbali so bazo fibe kingwa pamba kaba awa okuti moi si na yo kopese ko tubiza mno ya ninte banda mama ko sise kingo pas faut que moi c'est ça moi si mususu aka kingo eko banda ko sise kingo zo sise kingo à partir de mon air centime zo mata air centime zo mate yambi yo erno yambo mbala moko musale bandi en plus musala pe ekoleka kitoko eza na basi msusu kwa febe na bango ko balingaka mingi mwasi mobali asise libolo boyoka mobali asise libolo ko sise libolo mama onga mona ndiye na komi na lola tala ngaso sisenga kosiba nonga te sise na onga kaka o sisenga pour savoir ko sise pena inverser nanga inverser pona oka pena lengi ko sise ne ko siba na lengi et sous côté aussi tout ko za mbalo zeke ko sise moi sinayo et moi c'est pas capable ko peso makambo supino sise moi ça comme bisika ya lingaka akopeso makambo ko zo sentir yo mo pena ko zo sentir que oui moi so pesi na makambo bana basi misusu ko fait bango za na misapi maboko moi so bando sise moi sina yo manzaka misapi ka o bando ko sisango ozo sise ozo comme ça et que tala
pose conseil faut bakaje o lukaka 10 match ndé na ndé koloba misapi ezape nécessaire moi ça koko ça m'a partir à misapi oko si c'est moi sinon misapi moi ça komi et comme saka c'est réel tout na bisabi comme saka moi ça comme moi c'est pas encore pour ko peso masolo yo moi na mobile o landi conseil salela ngo peti na suka otika te mo soko salon mais moi ça qui mon ndako ezate mais moi ça boy moi ça ta kiake aibike nani intel panga nani akomisanga bisika na lingaka na bino bato bozolanda conseil oyo bo s'abonner kaka na Iyoma TV na Iyoma TV bokuta 10 match en live a continuer ko pesa ba conseil oyo ndenge ni papa akoko sala mwasi ndenge ni mama akoko sala papa oyo azana posa apesa Jenny conseil ko finga te na répéter plus pour ko finga te conseil na posa ba conseil na bino bo benga Jenny na plus 243 89 25 73 119 89 25 73 119 na pesi mbote na ngai na minyo futila mutu na tembe mwasi mobala pembe nzoto a piège nga bien kaza na nzoto a piège na pesi pe cameraman na ngambote bisika zali les bébés stars les stars du moment bisika zali mbote wi yango na pesi pe mbote na réalisateur na ngai Junior Buloki Belka mbote makasi ya makasi vraiment ah oui na bosente na musika na zomona papa Willy na kati États-Unis papa ayo sala ke Jenny Faza na peso mbote makasi ya yangwana na zongi lisusu na Dieudonné Iyoma mutema ya mama ngema na kati ya Canada le président Dieudonné Iyoma na peso mbote makasi le meilleur couple de l'année 2021 mbote makasi na bosa insuste bo s'abonner makasi bo s'abonner bo tikate ya buni yango na peso bino mbote. Attention dans la vie, lentement mais sûrement. Brûler les étapes risque de te mettre le cœur en feu. Mbokezo pela moto et volcan coûte kosa. Yango ba ye bele ba goma bilobela. Yango be ba chérie bele ba koma kubula. Biso Kinsala TV. Biso Kinsala TV.